Ménopause est une maladie. Tout ce qui est le cas, ménopause. Donc, moi, si on va le banner en français, elle est ménopausée. C'est la vie. A commis d'un âge, voilà qui a coquille qu'on régler les sous-souté, puis a coquille qu'on botte les sous-souté. Et ça, maladie. Mais, et comment la maladie? Et comment la maladie, tant que moutou, moi, si a ba règle na ye ou ma kila na ye e komi ko katana avant 20 ans ndenge boyoka ki histoire ya 12 ans moi si wana ya bible donc e ngolo ba ki emso azala ki jeune fille mais un certain moment kaka 20 ans ou 25 ans ba règle na ye kangabi e kangabi ba wana bazo benga ngo ménopause précoce donc e ye na lombango ok moto akoki jamais ko koma na ménopause avant il y a âge il y a 45 ans ou bien 50 ans bah âge où il peut s'amener limite il y a qui bon moi si alors moi si tant qu'on a beau tamaka il y a un moment il y a le bagami il a dit que moi si à ça m'a pas basi bagaye pour asana battant au mukier donc il faut basi baye et belle la vie n'est pour assiper là et puis il y a mon copain tant qu'on basi baye puis bien tant son monaka aux autres excellés battant pour ni battant les uns mais coussé mais le poste et ni que le battant que moi si ne a aussi bah les sous-sutéte, voilà mon dessous qui est bien bon à cosio. Ménopause et n'importe quoi que ma kila et katani nango, mais moi si asaka na ni rythme ya cosi bah kaye, pour akoyoka akaba pour ça. Pour ceux qui ménopause ezali qui agit ya cosi bah sous-sutéte bah Sarah, n'enga kotaka déjà ménopause avant, akotaka déjà avant, pour bah pesa déjà date nango 50 ans. De ce que Sarah n'enga komanya nona neva n'ingo bah akomanya déjà ménopause. A robot ali susute pe a osiba ali susute mesko asiba na kindere nini na Abraham poazo azemi asiba ki poni ni menopause ezaki maladie te akota ki na menopause mais le ko Abraham azali kana mosi moko azo ba ke ngai na kobota na za na besoin mona nzamba pesi kaka mona na nzela meme ya menopause na ye po nzambe mtu za creator ya makamu nyoso a changea ka mai bana sala moyi ti sikoyo enzuluka kate basukola ka ngopete sanza pe basukola ka ngopete et pourtant ba biloko ebele to mona ka ba zo changer ba couleur ba zo sukola ba zo bongisa me kuna li cordon nzambe azana makamu nyoso asala ka en tout cas na yebiso mon frère linga nzambe na mutema na omo bimba wana na yebiso etake nga docteur ponga nene za bona ko ko jirer te na nzambe binzambe banzambe nyoso na mona abi keko nzambe asola saka Yesu Christ. Et puis, na jira na miso nzambe ya Yesu Christ na lobaki eloko boyi na kosala te eloko boyi na kosala te na kuboma mutu te na kokosa mutu te na kozwa mwasa mutu te nyoso wana na tambola ka ndenge wana po oyo eza musala ifona la kisabino bolamu yango na zo tali sawana bike menopause tango ezo kota avant po na nini bible ezo mema biso na nzela ya Deuteronome elobi na biso ke na banda na exode 26 23. Alors, bien que kuna akuta mwasi o alongo la kazemite. Nzamba za clair. Nzambe na ngala lingake ma minga za clair. Alors, bien akuta mwasi alongo la kazemite. Et puis mwasi o alongo la zemi akoume la tena mukini. Donc, ingolo baki akokufa avant, maladie kobota makati na tanga zo longo la zemi. Ok, ba menopause précoce. Ezo ya na tangu oyo mwasi azo longo la mingi ba zemi. Ube mwasi mususu azo mela bakisi miya ibiteke bakisi wana mela kaya ngone mutu elungoli sakaye ba zemi.
système ya komela bakisi sans kotuna munganga eza mabe pona mwasi libumu mwasi ube na libolo na ye eza eloko moko ya munene o nzamba pesa biso po yango ne mutuza kosuka monda ntio zomona soki lozo ka bagere ozoka batu bazolinga baza na pouvoir miso zolinga ifongana za ba entreprise boye poni ni ashereka mabolo ya ya libolo yango ne mutu eliki kutuna diama po mutu ata za azune diama aluka ka libolo ah mama sara na fier poza na libolo. Moi, si moi le bal en radio, on a la séparation des nains en moi, c'est un poignet pour le carat de Sibarabino. Il y a un seul mouté ma jalousie, un habit pour Sibarabisot. Il y a des comptes ou de Botera ou tout. Donc, il y a ça à ma minéne, comme ça en amène aux en moi si. Libolo et en moi si, et c'est locomoque lengi n'a qu'au sauter. Et c'est lengi, bozara différent. Basi, bozara différent, ma casse. Et qu'est-ce que c'est ma bolo? Keba biso za minganga tuna ba minganga libolo ba explique libolo za nini mais non pose siko na façon on ande mutu ezo kota ok tango zo longola bazemi ye bango ke eloko liboso e osa deja ko désobéir na nzambe eloko ba maladie ya mabe ekubota kati na yo ba hémorroïde ba infection grave tango zo surtout tango zo beta tonga surtout tango zo tia donc eloko nyoso mo yo zo luka o déformer na kati nzoto na yo donc ozo mema deja risque ya liwa. So obi ozo chaba mabele ya plastique ozo ma risque ya liwa tango lobi ozo chaba masoko ya plastique risque ya liwa do eloko nyoso oyo ozo désobéir na o nzambe ya pesi mitindo te eza ko désobéir siko maladie ekobota yango zo mona maladie wana yaka ka menopause précoce une fois ba règle ekangami e msusu ba myom ebotami botami na kati ya l'utérus obe na libanda obe na kati ya ba trompe ebotami ba myomi ba kisi nyama wana oyo amimaka nyoko anka wana po sutu pe bino ba mama obo liaka mabele tala banda yo liaka mabele ti lelo o regularate e puto zano na 30 ans mabele oyo to oyo bo liaka oyo to liaka te bonga liaka ngote mabele oyo nga na ibiki mabele ba mena ko pekisa biso na bo mwana e ko tsa biso ba nyama mena zo kamwa lelo ba mama lelo ba koma mabele ndelo ko akolia na bana na bango a classe na bana bango a basi ko tsanga na basaki. Mon frère, mon peuple de Dieu périt par manque de connaissances. Connaissances, c'est besoin d'angoter. Ma belle, ça m'a baissé. Ce qui est le besoin de complications à ma boumou. Il y a des gens qui ont tout ça. Ils ont mis ma kiste. Ils ont botaté. Les katamobales, ils ont zika na katia libolo. Ils ont pour ma belle. Mais mon épouse, ils ont coté avant. Nanzele, il y a des gens qui ont eu une bonne salle. Ils ont l'ananga. Alors, mais nos poses sont coté. Et l'ingi ko lobate ke mwasi alongwe kibo mwasi ube ba osi ba esutete. Et contraire, tango mwasi abandaka deja na na puberté, abandi ko yeba ke basi baka nga ye pasi baka. Wana ayaka na ba sentiment ya makasi po ba devirje sika. Donc alukaka basi baka ye, basi baka ye, basi baka ye. Et puis tango akoma rappel susu na menopause ke akobota li susu te ube ba regle katani. Na tango na pe azonga su mwana muki yango mona e msuba mama mikolo me azana mwa jeune garçon na sibaka e mama na zoni nga pesa ka ki para jeune garçon pour nani na na menopause wala sentiment ya ko sibe ye makasi yango lelo na vanda ki na bibite tika na expliquer bino na menopause po bino menopause msuza ote ba bwa ke liye menopause ote za maladie menopause menopause eza maladie te menopause babwa ke la ngope mutu te mais menopause ezali période oyo moment oyo mwasi akati makamba ko régler mais elingi ko lobate ke ba sentiment ko sila ye donc ba sentiment ya ko siba na po libolo na eza ka na posa donc tika ka ye akokufa oyo ka te otala ka film porno yo moko otala ka na ba koko bazo sibana ya mwasi donc ngolo bake ko sibana eza na age limite te eza pe na limite limite nango eza ka tango yo kufi et loko komisa ko sibana e musu e koma na limite eza ka ba maladi mutu musu lo bite o na komi de mukolo donc atena sibina nga ka mukete eza nango ki mukolo te eza ne maladi ne mutu elembisi nzoto na yo na ki mukolo po soki yo bina nga bo nga lo basiko e bongo Abraham zaki na santa bota ki ndenge nini soki yo ebisi ngo bio yo nga na 70 na ko bota te bongo Abraham na pe so ka exemple Abraham. Donc, il y a un peu de temps, il y a un docteur à fond sur le manga, il y a un seul docteur qui a traité la prostate dans le monde, il y a un peu de temps, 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 il y a. Et puis avant qu'on a abandonné, on a dit que c'était un peu bon. Pour nous, qui m'a pour nous, on a dit que c'était. Donc, on a dit que c'était normal pour nous. Au moins que ceux qui ont dit que c'était un peu bon, mais tout est là.
au simbara simbara no kota machine ayo monde au tubeli pa na biso na nzela na nga na relation de ni nzamba ko sunga yo pe okozolo biko na nzela molimo pe na nzela ya nzoto mais na ebisio vraiment que menopause eza maladie menopause e kanga ko siba ya mwasi te même na menopause mwasi pe azana droit ko sibana basi bayi na ndinga makasi pwa yo ka ba sentiment ke ni tina libulu ala mama ke na sibila ki na mukili na liye ki pe na vile ki donc ya ya ko vi go vivre awa eza ku vi eza ku donc nzambe azo lokumu pwa tini la biso vi eza yesu ya mutu zaka na ku nayi alors la na biso sina o ezo leka oko yoka suma ka mebele Ongo bo malibala na yo, mobala boya yo, basimiki bachola yo pona kobota. Te yaka. Ayo papa pa fonso. Yaka nzamba kusala. Na luka yo mwana makati bati baseka inga mingi bibala na ngeli ngako kufa. Na tinandela kwa fonso na tumwa na nangaya. Ayo papa pa fonso. Oya kikao, fubima oke. Neza mubima zemi za lakate, tala kuhu, tande na kumu. Tamboli na tamboli na tamboli, sosoe zati. Taunga na ye awa, tala nga li mwengu. Papa Afonso, nde suka na makambu. Uye kia kolela, fubima ya koseka. Eo kia problema da wakansa durante 15 anos. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho. Não acabei o tratamento, mas consegui alcançar neste momento a minha gravidez está aqui, não é pano. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei no, nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante, bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. A coisa que eu quis procurar e consegui, e também quero mostrar que, na verdade, minha irmã, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor, e assim Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alô, só que eu libale pufi, põe o zangue cobota, na vou regretar mim. Em tout cas, com kanga matoi na yo. Misu na yo emu na kaka place centre yake. Tala yo mungo ba témoignage nenge uti koleka Olandi. Est-ce que mama to pesa kaka ba tuana mbongo po ba ya koloba na TV po na koluka nini?